jura, tu te la confesseras. La gloire est à toi. L'honneur est à toi. Pourquoi nous ignorons la gloire du Seigneur? Un homme ne peut pas posséder cette gloire du Seigneur. Un homme ne peut pas posséder la gloire du Seigneur. Salela Nzambe banani wana baboyi koyembela Jehova banani wana baboyi koyembela Yawe Yawe tonda bolingo ye aboya moto te ye azali capable ya ko transformer la vie ataka masumu na yo ezali motane lokola ngola ye azali capable ya ko purifier yango. Apesaka mobali oyo ozalaki koluka apesaka pe mwasi oyo asengelaki na akolongola blokage mpe akozongisa mapamboli akosilisa malade oyo ezalaki ekira pe Jehova Rafael tika toyembela yo nzembo kitoko tika toyembela yo monda te yeyeye ndenge yosalelaka basali bayo ndenge yosalelaka mama zonga na ndako ko mama zonga na ndako yo kolanda bilobaloba batek biyoka yoka bakite vraiment zonga na ndako mama eza nini papa asali nini mama kotala nga bongo te na miso otala nga ya mabe papa ye awa ye kozwa yo po zonga na ndako nga na mwasa papa te po tika nga kuna na ndako papa ye kozwa yo bozwi bosangeli yo bosangeli papa na mama kutu dada na koko top bosangeli papa bobeti papa vraiment po na zonga na ndako est-ce que yebi ke likambo vraiment papa leki jano vuba na Suisse ayoki likambo ndo bimi na ndako esali bien te na ebisaki papa leki temno jano c'est que yo Marlène mamba ndaku yo komo benga batu nyonso okomo yibisa bango bongo bien te mais okoni déjà soko vana ndaku rolambela papa na mabeni leza ozi bosangeli papa obeti papa okomo kotela papa na bino papa mama zonga na ndaku mama zala na motema kibo mama zala ki motema kibo mama ndenge ndimaki ko supporter papa avanga na botama ondimaki ko supporter papa tina botami mukie mwana siko na koli na comprendre na va na nani na comprendre mais laisse auto karma papa na mingi en tout cas na pesa ya journée ya Roger Manoka raison mais maman na pesa raison kwa ko pesa ndoki papa na zana ndoki Marlène fongola mission ya Roger Manoka ebisa ki oboyo bimana ndako te ebisa kosele makambo vandi kule simbite bima vanda na yo vomo za na kimia ko vanda libala moko za na kimia te plus malili ezali yo yeka ko vanda ya Roger ebisa bonga en tout cas Marlène lambela papa makamni nyozolo bana vraiment mama obi biloko alia ko non eza na misami sunga ko sango te eza yo nde kutosela papa yokomo gangela kola na makam koko top na mama kutu dada ba oloba na oke mama ngala gangelo te mena sepel te koko kolanda bango te mama mwana be bona so beba lobi ngelo te olobi eloko te muno no ne solo beba banda yake azo gangela ngaka mama uninga na ngala zolo banda zonga na obeti papa po nyango poko bosali mabe tete no kutu aza buro yawa mama na koki ko pikola mikolo makolo wana take boka yo mpukwa pambo na muno kwa nzinzi il fallait to sani poto respecter fait to sani to koma ko adorer
to sanja lobe to kumisa ye bosongisa papa mama na ndako mama wapi bosongisa mama mwana nini na ngai yoka ngai oye mama na bino azonga na ndako omoni menkoso na wana ka ndeni atia ozonga su oh lokuta avandi wana lobi na mama aboyi na réponse wana opesi nani aboyi koko ngana Marlène réponse wana opesi nani ngai oyebi moto orépondre te ndenge yo otie makolo na yo awa ndenge na ngai natia makolo na ngai nake ezopa tata na yo lokola yo avance nga okomi awa oke te oke lisu te epuis obebi mpa nango ozalaki na bacoiffure otere oelakisi ke déjà ozobeba ozokoma nzela mona tata no ya mobulu bosala vraiment bon mpo nini yango vraiment atuka nga nakei poko nga na ofanda nga na nga papa Bonjour. Oui, bonjour papa. Nakomona maman? Non, maman azateka papa mutazali. Ok. Abenga papa? D'accord. Kama tatumba kwa hili. Hapo kule tunyofu. Ufanye yangu. Bonne, sentez bien? Oui, chantez, madame. Oh, bah, c'est un peu malade, maintenant ça va. Zotu ninga na kimwamuke. Ngai, monsieur Alain. Azali patron ya Mami Bakata. Oh chef, soyez les bienvenus. Merci beaucoup, merci Pélémé. Na yuki pe na yuka trop donc. Oh, c'est la première fois dans mon néo. Mais c'est toute première fois de me voir, mais pour l'association, c'est comment Fabrice Nteka, boss américain. Oh, c'est vrai, il y a Angola na Paris. Oui, ngam na pesa ki Mami Bakata ba polo. Ngana yaki lukula na wuta ki kuwuta tangu ni na kutinda bandi kupesa nga explication lui que zali boss américain Fabrice Nteka. Non, na pesa ki maman ba contact na enyo surtout. Vous êtes gentil vraiment. Voir même moi si n'est tout seul là qui n'est pas vital. Tout seul là qui vraiment c'est un bon homme vraiment. Oui papa, je crois que c'est ma toute première fois. Mais j'ai vu quelque part. Non, c'est pas grave. Non, laisse tomber. C'est pas. Merci beaucoup. Merci. C'est ma toute première fois que awa. Et c'est vraiment important. Na tena ki to solango ngana yo en face en tant que papa la moana pour tous un certain compromis.
na mekaki kosola na moi na yo Ange. On s'est discuté, on a eu le temps de discuter na ye. On a montré que naza un homme responsable, naza aventurier et ko souke toko souki sango biso mi bayana libanda te. Yango na ngamo na tena ki na ya na kuta na yo papa to me qu'on peut discuter ensemble. En fait, na lingi Ange. Na lingi Ange. Na lingi na zoya mariage. Na balaye surtout que na yebi mamé bakata na van na ile loté pour na okota na famille oyo na ko regretter na lo moté pe na za na tante na se poser tant de questions dans ma tête. Donc c'est ça objectif na nga na yeli awa papa Alain ngana 8 ans ya kuyuka kombo ne yo et puis à propos ya makambo wuti kuluba tutere na sululaki na ye Ange ngai na mama ne ye Vimbo Ange sululaki na biso à propos ya makambo yo mais papa Alain ata yo muku ozali engagé et maintenant ukamata Ange po tia ye wapi to Ange ukamata ye lukula di kangu mokobu vraiment yo mukuzo ko comprendre te izali quelque part ils ont bébé sa vie à moi ne batu malgré quand même ata yo mukuzo ko mona te iza kusakana na mwana ya mutu en plus mwana ye nani ko kusakana ne ye mwana ya ancien combattant quand même oui papa vous avez tellement raison. Vous avez raison, c'est vrai, nous sommes mariés. Mais maman Vimbo et Bakata, elles sont témoins. Parce que tout ce qui se passe dans ma vie, aïe bien, parce que maman ou azo sala na kasa ndakunanga. Donc tant on a nimi, nazo moi na aïe, et ça pour na aventure té. Parce que aïe bi ngai très bien, aïe manga malam. Ngana moi si na ngai toza souté. Maman Vimbo aïe bi. Toza souté. Na supplier na ndenge nyonso tu na bondele na ndenge nyonso tu na ke même na famille na ye na ndenge nyonso tu na bengi même cousin na ye wazaka na Londres Micho Masaya bango na Samkunku na expliquer bango situation mais babina bongisa na mwasi na ngai na ke pa mwasi na ngai nia aboyi aza très catégorique maintenant na musalo na salaka je ne peux pas rester comme ça. Parce que nous avons na tambola mingi, na déplaçaka, na voyageaka par-ci par-là. Donc on a écouté la bonne côté. Donc il y a lingi sous-souté sur C. Na mona kina kendo luka place mususu eza malamu te. On a sepé na côté na famille oyo na yebi bango bien. Na famille oyo na kobala sans problème. C'est ça le problème maman. Papa né. Moi étant que ancien combattant, papa ya Ange, itanki muboti, ndengi na boti Ange, ndengi na buti badari, iza ndengi mokulukula na buti yo malgré tuza kusalaka ipai na yo, sika madame ya zo salaka, ngana koko kubuya ilokute. Potangu Ange ya lubaki, makambo na yibisaki Ange yango inaza kuluba neyo. Libala izali loko yu isika mutu akuta na kana yango yemuko akoko kukane te. Puisque même na kati ya bisi penza na kati ya transport mutu koko po kama libala. Ukumona na église nzambe akoko sunga okama libala. Izala na nzila ndengi tuleka na kabui. Nde siko yu na kati wana nde soko yo moni bo. Ndengi lu soluli na range. Ngane yibite. Kuzala malamu ngai pena mama ni yetu kama ta comprendre moko oui après bakupesa suite nakati wana ba ngapenza nzana iloko ya kulubate tukutala ndenge nini tukusolula na mama ni ye okukama ti suite. OK, merci beaucoup. Ulati lukule biso Izayi bakonzi nde mutu balataka bidama. Nalinga batenya ngo mingi. Na eko susola ete yondo zali bongo.
nzela na yo eza nzela oyo yama mosusu esalamaka ye mosusu mpo olobaloba ofingafinga biso ngambo na yebaka esala yango mpo olingaka bonheur na biso mpo soki biso toya bien yo mpo ozala bien mais eya na motu mobo aolinga ngai aoderange nga bonameki osola yango kuna master na ngai la reine Kabaso à Paris aesika na nga Ange et ça appelle à côté de papa Chira Luba donc patron ba maman est maman salaka boss na yo wana na kindai kuna jour musuku luka mama azalati singa numéro na nga mo benga nga mo so na so période on quoi esa make non alinga to zala na suna yi parce que donc Kabaso esa na nga ki ote Angelinga kaka ngamona yesu ko vanda boy na tali kanga di na kokati ou à marier dadi ma marié ba etufa ba j'ai ma casse au gars moi célibataire no mon boy a linga yo moi tout ana et bien célibataire on est tout marié au coincé yo allo bien siko nde na zabu ya dadi mazima zekula ba na ngake na mikolinga te ko na mbala batu ya ba malchance yo na habité na sola na yo na sale ya dadi Gina Masola Albino, la préférée là-bas Ange, Olingiti. Mouto yo contacté na ye Paris Zola. Obengi moi si na mimi ayambi téléphone. Mimi Masola fingange. Ananga luka yo moko tulam sa no luka mbaba na Facebook. Ondenga na luka mbali. Sikoyo tata moko ya pamba yakawa. Ye paza na moi si na ndako ya mukolo. Après rappelé bambonga miki ezanga tina bambongo moko ba miedi et bébé sa valeur na bino bozo préféré papa wana que oyo aza jeune aza marié tato pa aza marié moi je préfère obima na patron ya maman et rendre biso service ya ko occuper yo akoyeba ndeni ya kovanda nayo ke mobala batu oyo sikoyo obima nena mobala nyama mobala kokombele mobala moko fa non moi je dis là, il est quand même responsable. À quoi il est bon, responsabilité parce que mon temps a déjà des femmes. Moi ma voix responsabilité pour l'on. Au soir la salle on a élu on malunga mais au Kabila. En plus au moins 2500 3000. Est-ce que vous avez rien que comme on a gabo lumbu ya moto azana aja tata na maman na malédiction de ça. Mais vous avez malédiction zani. C'est en cause, mais cause en voilà, on a bolumba tata mon colobon, dengue lemba, surtout tata on dengue na mol la raye, sur atikal bolumba on se plaint la route. Ya dit, qu'on peut ça se passer. Je te dis, bolumba tata on se plaint la route. On s'en au kimia, le coopérer na aller, sur aller à Lulio. Quel est aux expliquer que nous avons balabatou, n'arrive to vanda boye, ba ko biloko yo ba berani. Qu'on se préserver. Eh, yadadi. Ok, n'est bon, on est en bonne santé. Mais non, on a été. Non, on a été. Et puis moi, c'est pourtant, on a moi, c'est dans moi, et puis, après ça, on a mawa. Après ça, on a mawa. Prenez un bout, vous avez compte sur moi, c'est né la massou. Tout le temps, malgré la katana, il y a continué à être na poto. Na ebiso ba kokana na grande scène esko amona muke. Esko nazo tala so na linga mobali na e. Tout reste à l'air au seplano pen. Pour linga ngande. Tout le cas l'air supposant la bilamba bo. Mais mon collègue au Kenya yo ayo comprendre que on s'en ndenge moko na ba. Ya zo mo ne jeune fille. Mais tu comme ça no sala katina zo mona. Na kanisa ke mona muke nzoka kuba. Mutulanga yaki nani exotique biso na biso garçon de charme Sims na Lyon ayaki na kisasa suksa bango ka kuna oyebi na baleka basi tanga yena kisasa siko place za kolala moninga moko za kolala wana moninga moko alula ki mosi moko mukeboe e baluka ki azoka na kufie kumwasaka osegie allez bon na préféré na papa na wana na ba 2000 na ba pesa na ba 2500 tout fait nombre na vivre na bien pone tu pas kapia na so cheka bo kwata soko simbiere ka boy loi mais bongo mais mukola aux occasions na yebi ko pe matele ki na yebi batata na pesa ya ba occasion trop batata na yebi ba ko pe miso te na pesa ya ba occasion trop simba te adadi
Marlène, on a souvent quitté, on connaît déjà, vous avez fait ce monarchie, respectez maman na yo. Zoyez nous maintenant zo maman nia. La limite différence est à la T. OK? Il est joli, hein? Ouais. Et ça, vous considérez comme ta mère. Elle est belle, hein? Très jolie. Alors, c'est comme si petite soeur, non? Barbarita. Kéliane Moukolo. Elle a dit vraiment Moukolo, vraiment. Non, Barbarita. À la petite idée, non. Moi, ressemblance à Moukeza, elle a Barbarita. Surtout côté Zolo. Oui. Mais Kéliane a bien na poto quand même. Non, non, na Sola na Kéliane. Barbarita Kéliane. En tout cas, Marlène, en tout cas, je t'aime beaucoup. Naza maman na yo. De naza papa na yo. Donc, deux ans, maman msusu wana ki considérer sauter. Ngandi. On a besoin de l'eau pour senga papa te. Oh papa, bande génique. En tout cas, là, tu yo kanati. Il faut nga. Et là, nous avons besoin. Donc, je suis ta maman. Je t'aime beaucoup. Ok, moi aussi, je vous aime beaucoup. Merci, mon chou. Je suis vraiment une force. Féliciter. Oui, alors merci à Teddy. Je s'appelle Nyoso Otoebi Sangai. Je s'appelle Makasi. Mais on peut ça, maman ami, numéro nanga. Après ça, numéro est pour un agent en route. 081 066 98 14 081 066 98 14. Merci à Teddy. Chérie, toi, papa, merci beaucoup. Il y a Teddy, Pessa, maman, Mimbote, il y a Blaise Achamna du Bosse Gombote, Serge Ndondo, Bangon surtout. Nali Bangon Mingi. Merci beaucoup. Napé Chambote. Topé. Moi, tu as dit Manayo, mais il y a un gros sotikala. Na profité pena solo na momuke. Na makamunyo surtout. On est qui a on a pour biso. Topé. Mobota zalaka boite. Et ça linga passe. Les bossons na ça yo qui top. Faut ça na mamu oyo. Faut benga Alain. O benga na mwana biso. Oyo ki bango. Metala mamu sali. Na lenda ko na bino mkolo wana te. Tala biloko garçon na komi ko loba. Ayebi ndenge nini akutaka bino. Soko zalaki maman ya malamu. Est-ce bokilo ya malamu? Est-ce garçon pene na ko monela ye. Akomisa balanga ja ndenge wana te. Pona nini? Oyeba ikuvana bokilo te. Mukolo na ko gangela ki. Tant to bimi. To zongi to kuti mbale ya ndako te. Omoni ba bolingo ya bato bakotaka te. Siko kutai ba bazonga ni. Non, mais bazonga ni te. So bondeleka po azonga. Yo kana lo bana yo. Nga etake na za papa. Ndi nazomona nga naza mobali aza na bolingo ya mwasi na ye mwasi mpe aza bolingo ya mwasi na ye ya mobali na ye mama toluka kimia tobotaka mwana tobotaka motema te tozala bapapa ya zoba te non mama nasepelaki te yo talami mwana oyo gelor Gelor Kimbimbi ouais les gens TV esalaki mwana pire petit nanga kokabolanga na ye te pardon te nakaboli te me makelele wana bayokaki yango libanda soki bakoyoka bayoka na bango nga naza presque fina ngeza na maboko mais mon amour s'il te plaît tosole biso ete tosola menda na biso eza na kimia o mabe na yo osala nga ka boy nalinga na bi ozoka nga ka boy mama bimete o mukino masekite tala o tsanga ba jete ko selisa nga ba jete lelo bimate ovana bébé on part c'est na bimako te na bima te mon amour tout ça là bon ngani na libala na te na boye na nalingi te pardon comme ça na suma ngamba garçon na te to mais ça là passion o bimoke abenga pa na ne grand frère na ki de pa colonel nalingi koli ya bilei te anazeli te na bima ko pardon invité na zo chérie na bima na boye te na bima te na bima na boye avion. Elle aime quitter l'avion.
olembi yango mesa wana mote papa nakomobaye na ngai kasi ko baaffaire nani batite na totongi immeuble te akamungatika comme Nambo. Alors, ouais, j'ai dit bien. Très bien, cher. Oui, t'as oui, ça qui est bon, ça la scale na Lyon et na Paris. Na bien qui Loriane sous Kama, à na Lyon. Na bien qui est pour Kaya Otikelo Biloko, mais malheureusement, il est passé à qui voyage mon à Dubaï. Mon amitié, c'est bien. La fois prochaine, il y a le Biloko. Puni. Très bien. Oui, tout ça très bien. Le bin a mon écran qui fatigué modèle au laleli. Je ne la dérange pas. Oui, il fallait te reposer. Naïe bien avion. Naïe bien avion. Dernier les alarana pour Zobanango. Vous dérangez un nom de la fatigue. Naïe bien avion très bien. Si. Naïe bien avion bien. On a tika qui est là. On a pas déranger. Pondeni, maman no ibsenga na buzani bien. Oui, ça va très bien, très bien. Babandi. Maman moko non, c'était un ami mtabenganga. Non. Yesa bonaye. Non, tantina bana mtabenganga. Koto mabote tongani ba tongani. Tantina bana, Abuzi Christine Mwembo, mtabenganga. Ana kanse. Ya Balili, ba Rachel. On base bien. Oui, très bien. Tu sois du pétain. Je disais maman wana et bakata. Non. Une très bonne maman. On lamba lukwanga. Non. Est-ce que m'taleki on lamba ça? Nakamwe. Mais c'est kangi moi ça mongo de qui on lamba. Mais maman malamu aza respect. Ah bon? Respect penza. Et on a linende yango wana. Et puis tu sais, ayaka awa erni. 6 heures juste. 6 heures juste. De best c'est à fond les liés porte à côté à bandiko sala misala donc tant on va on a 7h ou 7h30 café est déjà prêt donc il y a rien à regretter maman malam vraiment madame moi pas à se dire très bien bon pas très bien parce que je t'ai manqué et que nazako zanga yo ngamona ya makazanga ndozanga bolingo na ngai mais yé abandé ko ça l'essentiel moi pas nécessaire. Il y a Mickey. Oh, le courant est parti. Qui chasse. Mais tu fais ça, on va qui déjà. Il faut ça à courant. Je sais pas, il faut que des bestes. Il faut que on a des paris, qui vont la bisouille. Nicole. Oh. Nini Nicole. Nini. Marlène, agence. Agence c'est Stéphanie. Bala boni na keba agence. Na ka agence biloko bungi, na ka agence biloko bungi pe umeli. Alors soki na kena bango na normal. Biloko na nga soki limite na kata bango. Ya Nicole, keba prison zali mais kena bango na maleme. Na maleme na lemi. Na maleme ya Nicole. Maman, le problème est nini? Colis, c'est nini? Babungi singa ba colis na ngala ba chance belé. Maman. So bilo na ngata te. Maman. Et le royaume la machette ya mwana. Papa Richard, so ba coordonner na ye, tout vérifier ngo. Maman, pesa ngai carte d'identité na code na yo. Maman Karine, beta na code. Maman bagata ba couleur. Oui, colis. Et pas la biso na JCPP, ma ramnefse ezalaka toujours na rapidité. Tala na mona ka colis. Maman, zwa kimia colis na yo ezali. Leka na entrepôt. Maman ebaka ba couleur. Ngaye yo. Colis na yo yango. Pesa ngai. Botanga na. Botanga. Le business a ses idées, Pépé Cargo a ses abonnés. Le Fret Europe RDC a trouvé son identité. Les courriers sont assurés à tout prix pour un voyage rapide et à bon port. Quelle que soit la quantité, du dépotage jusqu'à l'entreposage,
Pépé Cargo assure comme jamais. Nous sommes en Allemagne, Suisse et en France pour vous faciliter les meilleurs transferts de tous vos colis avec un maximum de sécurité. Pour nos adresses, Werder Street, numéro 35, 76 437, Rastatt, Allemagne. Ou composez-le 0049 17 96 89 61 77. Et en France, 0033 62 51 64 646. Pépé Cargo et Mistrik. Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Par choc vite, vous en avez les alliés. Les alliés, pourquoi la trame? Vous avez bien quoi bien? Ah ouais. Mon bain est mort, c'était là. Comment tu as bien le quoi? Ah ouais. Pourquoi ça m'a mal? Na boy problème comme anda ko mobile na ngayo lo. Quand ça non comme kasi là qui sont mon. Tout c'est là ma facture. Letty. Il est joli. Je n'ai pas les connaissances mais tout que c'est là ma facture et l'homme on s'en va. Il est joli gala ongana muna yo ni pete msu kisasa Kenya ni kaboli biso toni oboko ma no na Kenya oh je na bala ku na bota so moni de best langa 20 ans bala bota boyo sambeza mobile online tu ko singa pani azaki fidèle na mobile na Serge na ko changer mobile quand Serge wala lola Serge akala amour scolaire et même nga tina na ko bal ah bon on mona ko na kitu ça ka so des semaines ya moto e kin pour ba mité Serge awa musalamo eza awa ya biso nyo so to e kana kin izo mona na kati mais nga pa na ko kutana garçon Serge na ko y de citer autant na yebela kai wana za rande mususu na yebela ndenga koma munene ki maneke sila tse ko mali mo ba ya solo ah o bunga Serge na nzela msi po leka lo baka to zana ye ngani na lakisa o ka yo muko so boza na endo lakisa na oyebi menga mo boye na oyebi mo yende ni libala na o mama ko chola ngabo oh nana na bali pe na pona botika ya joli ya Karine kuna bana so mi satu dans les États-Unis o katilo zakabo Karine akende États-Unis Karine veut moi matin benga ta minga te ya Karine so baba 7 ans yango déjà akoma osala donc makambo toujours oya na ndako non non tuba profile ma ya libala buloro ne nyos peza so numéro na ka so lingo ya na ndako ya na téléphone te ba benga dana peso carte et pour tout temps la cabo yo maman mukolo bo ni ko ba kuma ma ka mo numéro Je me suis déliné. Vous êtes c'est une question où les tirs. Les gars. Je na kuta na ba camarade na ngai. Do ba moka uti Londres. Moka uti France. Mami le fois kenda. Na regretter camarade na Ange Bailey na Belgique. Ngam no ko pousse na pembe nete et pourtant les tozalaka ngana lekaka en joana mais lelo no ko pousse na pembe na été Nathalie Juma na kina mais so na moni camarade na zo ye bonga na oya na moni na musika funa kima okima bwani mais moni ça daddy mon papa va raison mais papa va faire l'effort de prendre biso on a raison là on va le bara on so ba lo ba ata ba sele effort te biso za bana photo ka conseil po soto landi pe bango ta musu pe vie o tozo mener et ozana ngo pe boyete net juste ko makanisa libala
ata yo mo on nyonso ozosala na kwe wana oza mal vi na quartier yo zala di mai ekufela mbwa oya dadi boni boyo ko débordé yo ko mpaya mupaya nini boyo kasi vraiment na quartier onde toza bo bato batianga misu te mupaya yo za même udaye pa mupaya ye kote ya dadi oka luli yo okomo débordé pardon ekufela mbwa be ekufela mbwa yimi yeba keza yo okomo neloka ekufela mbwa ma ekufela mbwa na makoloba afro lobi ke na manke yo après le bic na manqué yo na boyi na ngai na boyi problème ezate tikanga makam na ngai etali yo te contre mire nino ako si kitoko kasi nde na laso na bimi na lati kitoko na bimi ba olinganga te libanda nino libanda nini ngai natekaka gene na ngai na orezi bon agene ndo bona musala agene nde eza compagnie za bio ya de na boyi azotina zo na lingi te boni boyo ko ni nango lingo o komo débordé boy eloni wazo ba na bo na lo bana yo ezi mabeli na lobi na olobi mabe ane na za bosola nini yo po mobala ate za bongeza finanga eza finanga ya nini awa na quartier ba kingaso mai ekufela mbwa so totali garçon nani papa na za na kwa linganga ti bonga ne na boya so na ndimi ki abalanga obalanga ekasi ozo soko meki so na meki nani tatandre tatandre ko tsanga na boy ozo ko papa ndre tike talinga moko etalinga mo eza makamnanga ya makamnanga siko na olanda pe o ba papa ba oloba banda lelo na olanda ngo na olanda tala lobi le na ozo mbali yo na tala yo mtali boso ko ye wala zo boya te ko so no poza ka mwasi mais na quartier te loko mbala uta musu non olingi na kumusu mubala uta musika te yo vo kende ba lulu lokuna lingi anga te ko subisirika kula ko meba mubala lao wala ba ba no lega oh mai kufela mwa la dadi na bona ngai mama en tout cas nandimi mpenza makambo ya parent balobaka eza esomi mpona tali vi nanga nde nazotambola yango te komela bamasanga kolingalinga bo en tout cas c'est trop donc namoni mpenza ke fo naluka elongi ya nzambe poso nazotala na vi nanga aza mokolo ange asakenda na ndako na libala sikoyo nga natikali nga mpe fale siko naluka mpe mobali na bala mpona chaleur na elamba babaleki na biso fo tosoutenir bango luka biso tokoli fo tozala exemplaire mama donc nakotika bango ata mokolo moko te. Il n'y a pas de son métier. Il y a un bino mobile. Attaque de nenga teka kana ba gene ba bangi. Problème ezate. Ya musala. Oleka yiba. Azo yoka oleka yiba zo teka zo zo mambongo na ye. Ezaka kama bepo ye moko azo menango azo teka ngo azo menango. Siko bino ba client oyo bazaki ya na bino na nganda. Bakoma ya babino. Et ça la ka biso ba boti passe. Lokwa conscience na yo. Ezongi olingo lukelo komoko to sambela. Problème ezate ngana mama no. No sala tout pour na yo. Ozala bien. Ozane sengo ndenge lelo ange. Aza laisse na libala na ye. Hein? Merci maman, tama pa na oteka na kaka. OK, ngape. Nzamenga sa de grâce de kono kwa sa bala na ye. Ndepe na komi kosala pe place mosusu mpo nalinga ete ata moke bapesanga mpona kwa na sina mesana ki kosala sala yango wana esengai kaka nakoma nazwaki kaka place mosusu oyo nakomi kokende ntongo pokwa olongwe place wana osala wana boyo oyebi biso ndenge mobala ninga nalingai ka nasala mobala age abi mama tika totale moto aboyaki ti abi mama okoso travailler awate menga bité ça le loko tata za mwana nanga donc asejenaki nande pe nazwa musala nanga place wana tanzo ba mama yo lembaka te sola na leki na yo kena nanda kwa leki no sola na leki na yo
yebiseke alukelo mbongo moko bobando tekata mapa libanda pe awa otekata biloko akotumba problème ezate vie ezala bongo mobali akozwa na valeur omoni mobali kwa pesa mwasi valeur ayebiki mwasi atekaka soki osalaka eloko moko te mobali atuna mwasi osala eloko moko te seka aza mwasi moko mobali aye yango moi batata koko bana kosaka na bino soki obanda otiata mapa na na porte fin du mois baofuta yo mobali osakano te mpo ozosima 1000 francs 2000 francs mobali osakano ndenge nini ta baninga na bamare Lydia nzoto boya ngwanzu mwana Suisse atongo baya baninga na yo mais tala mito esala mais yo merci maman na yo nzamba opambola na onga na osala amen merci oza desité nde na oyebisa bino boza bana nga mibale ya basi oyo nzambe apesinga bino bokotola te bakitoko nyonso boza nango enia dada botula te ka modele na Suisse bakumisaka fifa lisumbu mwasi ya tai modele bakumisa bino mpe na Congo botula te mais nia na sepeli mpo respecter parole nanga mama na nalobaki une année après borenouveler libala ou soit a renouveler contrat pour libala obino bokobala eza mabala ya contrat après une année renouveler ou à prendre ou à laisser donc comme mobile nazo koko renouveler te vanda na d'ailleurs na posa posa pour que sou kuna te la vie continue maman bon on a la tinane voilà la tinane te o lota ke pe ko tuté na mémoire no kuta ya souté na lamu ki maman donc soit yé na toto no lamu la mkambangu alinga ta ndoto ngai continuer te tinete yo kanga félicitations merci la moto oh maman félicitations maman na kokate kobo ifati kande da komine loba yo makila eza no moto na Congo pe ba courant faible wa faible wa maman on faible za ravance sur ma courante na mi balle ba faible ba ko ba ko mebele loba ndita le loba titi donc na félicitaka René Mbote 1m84 na Katia France non pas comme les autres et pas comme les autres vous à la l'aise bana nanga vous à la l'aise na maman bino na zaka chou bakile zo chamuka na 15 cm nia tata no le na bota kayo avant na bota yo azaka l'homme fort tant qu'on a eu boté là comment il a basé 14% donc batterie comment faible mais c'est pas question pas la batterie sera faible na tie libanda na epa papa dada yo kutu mwana liboso nde tika kutunia yo nde mwana liboso mwana ya Jino Kindu droit chemin ye moko mbenga kanga droit chemin Jino Kindu mama leka na bocha bandi buso banga be droit chemin à la porte mama ipo ko saki ambongo na pesa ngam ngam na pesa saki ambongo bali yango mukolo moko te foli yango malembe mama René Kabasela bien bali yango mukolo monte balimba komima ngote jamais pe otiti on a qui mala ngote yo ko saki ambongo pesa ate ngabi iko kasi bino mama ngam ta pesa boy ne boy vous à la l'aise moto eh ya mikolo la congolaise femme africaine na mutuna ko tamsira ngambe ya baninga batika ta batika nini esina yesa ko tika tayar no yake pa tayar manga yesa kana te yaya eyindi tele 8 mars biso nyonso ba Lorraine India ba joli molema ba Fallon Thomas ba grâce à makola zonga te mama do mikolo penya ko ala congolaise yango lobi yaya nde penze eza boye naoleke pa mire ya iki ya yaki ya zozonga lelo bondeni tokutani te ayika ozonga lelo mambu Sainte Hortense nde naokezwa ye na aéroport likolo nga na nga likolo nde naza boye na mois de semaine prochaine tobeba na sona ejoni pone fona yamba ndi badika oyamba esude jaye tandu mwasa dino bilele wa Paris aya naza na mama jaela oya jaye tandu aoza na kini obosani ye yake bosa na Gériette mutu bokoli na ye waite mama mete mwako
mettez-moi quoi atindelanga babaza oyo ozolatana surtout à vers wana nde batuna ngai bwana toluka ngopato mona no ngoti ye pazoya de la moi déjà bi bana na bon pe bana te yo nde disposer tana yo moi ça pende tina kati oh Seigneur Jésus non petit ngona Seigneur na be una téléphone na yo ezoleka te yo pa na yo tuvango normal qu'est-ce que c'est on la sangani te ko beza ku merto te o ku merto eseni apaise-toi te oh tinanga yo mo so bolingo ba aventure tu me dis que tu es intellectuel na bolingo ma ba ekotanga la raté oui bien je suis marié oh ekalinga te mo fou tu cherches quoi non c'est ta vie ah nani ça c'est toi te vas-y ça m'a la phrase à lobby boni boyeko sko kanga yo kasam na hotel okangi ye pa kangi aza mwasi nanga na na loba na ye aza mwasi nanga kicha musa oui kicha musa bi petit défi kicha musa kiso komoni ba non hotel ça na ti charger na ye non oh na loba nanga o na fasha Christophe o tika so na loba nanga balo aba n'importe quoi madame Keva la mwasi nanga Seigneur Jésus. Oh, moi sinon non, o tika mutu aloba nanga ya société. Non, si tu ma fudi mobile no so mobile talinga te. Ouais mobile. Yo za na mobile Christophe. Elo ninga ko yo na mobile kina bomi mutu na bambi mutu mtakufimba amoko. Oza nani? Oyizo na nani? C'est ma grande sœur, c'est ma grande sœur. M'en fous. S'il te plaît. M'en fous. Non, moi ça na téléphone nezoleka te. Nazo benga yo. C'est ma grande sœur. Ta bolingo masala ngo avanti te. Non, bolingo masala. Au prendre. Oh. Bima. Maman, Bima. Bimbo die ça na tena mo. Bima. Madame, s'il te plaît. Kala. Bima. Maman, pesa ngo na téléphone na ngai. Olo bate. Non, mais c'est la fin de le boulot. Yo. ma beleza tika aka. Pardon. Pardon maman yaka non. Oko tika brosse wana na senga na bengi. Na lobi ko la kit na se. Tala, maman yaka non, pardon. Non ko kate no yuka vraiment ma be makasi. Pusana vraiment, pusana. Maman, oza kuna mais ozo loba. Na sentir on dirait ndako e baby mais pourtant on a pas parfait na ndako maman tia maman to maman lipeka ko kama boko boite ebima to maman lipeka non maman on a problème banda na suki nuna mwana pe na mwana ko mo kana kitambala ne petit chose aka kovo to ozaka ndeni maman munoko solo mapeka solo robi koloba te ezani na yo ozana ndoki ozwa salaire te nazwaka et nous pousse ma dentifrice maman ezaka nango cher te golgati pour son bango ezaka so ba 2500 au brossa volala na tongo brossé na million brossé okoka solo te stick eza combien maman so mon stick ele ki cher Lucas citron yo ozana pas comme short soke suba Jésus nanga $120 oyo zokosala na ngoni pour solo ngana okina ebite social jalia fufu yo lambela ye mama nafuta ndako nazamba ndeko lokuna basi na mibali bongo yeso ozo akaba oyo zuya okofuti kuna na kolia na bango mama boni boy nazoka solo petele msupo na sali Jésus yozo kasolo te ndenge temi wana sona bina pusa na ozo sinizita libela pusa da mama mukolo Boniki ndumba kwa mbwazi raji boye. Ozo kipe soute, yaya. Mwana ba colonel. Est-ce que peut muto azana manière? Aibi ko za femme soit déjà femme mariée. Yaya, ayi penza zo das. Tina ndaku na yo. Siko soki ya Johnny Zalaki.
nzambe alola ye nzambe oyo nakobenga o nini yaya oyebi soki mpenza ezalaki na ntango ya yesu me batyo marie de magdala po nibwaki ndumba na yo oza descendant marie de magdala yaya na ndako ya libala epa nzambe naokanga makasi boye bana joni baza te kristivi naochange okombo o satan vie yo oza satan vie kristan vie te epuis mwana ana ozo odasi ya simba ngai yaya niveau kindumba no eza niveau etombo ko eleve wona kani olukani moto yaya wa moto te wona luki wona niveau chambre froide donc okiti penza okiti pana niveau ba glace wona eza sur moto te lekila nga boye cho bima na mbwa okomne niveau na benga baba nani so bana ba catégorie ba chege te catégorie ba colonnaire so ba colonnaire te bakoza bandoki po so mtana ndoki abanga te yaya kindumba ngwe niveau nini oluka nini saka yokotsa kano mibali awa ya joni ndiko baninga po niko sa mwa mobala baninga boye oluka nini oliaka olataka ochange bilamba bato sikwaza ko envier yo okindumba kote nini ozeli kindumba ngo ya kote nini ya kote nini il faut ba beto ko limba respecter ote olingi ba respecter ote Lucas Otuna nzoto na yo yana ya mabapa ya minene mobali na ngaza 4 asaba mine ya bien kokota bakota ba muna ndako kitoko bobo kaso kwa ngani na osaba gaz donc yo no zo dégager tala ndako na ni propriété ta o chenga mi sezani ezali kola mesa tena bana pa moni yo no te Lucas menyo na ye so esimité to kantenga no ndako kero ko suka bo konte misala rono na mona nzoto na ote merci maman za mukoloko osa maman il faut se respecter mais comment ça dit solo transformer la vie atako masumu na yo ezali motane lokola tozonga ti olongwa ndaka alain oye awa nia jusque là na comprendre te so eza nini yaya aplis condition ozovandela na osepa nango te yo mozu mo ateki awa ovanda bien te novanda bien te nde condition nini naza très à l'aise naza à l'aise mpe eza mpa na biso naza vraiment à l'aise omoi nyonso wana okende omata etelinga te xlo comprendre ke nalingi nanga te nalingi nanga eza pe te nalingi pe te eloko ni esila te yaya esila te esa bien te na ndeni eloko te ndimi okoboma libala eloko ni esilaka te mpe na jésus oyo tesila yango bamise bayemba mpenza oyo baza libanda baza na mposa bakota yo moto wana kati ya libala ozobiba donc nga mpa na nga etalinga te abala abota azwa mondele ngai etalinga te nalingi ye te mpe natikala nga olingi te oyebi ke nalinga na nga ye te naluka ngo ndeni yo luka yango ziango omoni yango mais il faut luka ngo parce que yo makambo oyo osalaka nga asala yango te mamami na ngo ngai asala bo makambo oyo osalaka nga asala yango nasala nini orespecta mbali no te na respecte mbali na yo te na ndeni nia ti osala oyebi te korespecta mbali no te natikala korespecte banda nayeba eti nasuka na respecte ye mais simbi te natika te eloni esila te eloni esila fille jésus tesila exila tikanga vana réponse opesanga yango wana ma chérie mbala malili bongo navanda kala muta malili bongo ya natika te epe nini sikosuta moto nazwi te sikosute musanyo mpona oluka te nape na posa oluka pe te donc asuna posa libala te naza nango posa te nia omikosa namikosa na ndeni yo kotango opesanga raison nga nakota pour du bon naozonga te nde yo raison nini opesa yo opesanga raison sikoyo oyebango te po yebi kati ya libala te kati ya libala te nianga mona yaka ndako nyonso nayebi kovanda na mutu ya malili mpe mutu ya malili oyo akilo itila pardonntango ozongi apa mama fala ozwa mutu ya moto te nia fala ozwa mutu ya moto itila nini nangako Papa, pourquoi cette attitude? Ouais, parce qu'il y a un problème. Lequel? The best, tu es mon fils. Maman na yonde alinga ki tozwa mwana musala to tshana ndako awa pour que a s'occuper na ndako. Mais ye moko kaka alingi ko sentir maman wana adamu qui était. À chaque fois il y a un problème. À chaque apparition ya maman wana il faut
a lancé un jeu. Je sais pas. Elle la trouve comment? Elle la voit comment? Je sais pas. Jusqu'à vous ça y est, on m'appelle solo, monoko solo, et ainsi de suite. Ça sonne très mal. Est-ce que Batunion surtout, baza censé à ressemble castique? Batunion baza obligé à ressemble à dentifrice. Non. Papa, la fois passée, on a écouté maman, dans la bonne question là. Papa, niveau où ils ont maltraité, et puis à comité, à niveau aussi, mais tu as bêté, maman Moukolo. T'as le niveau. T'as qu'est-ce que tu as commis vraiment? Papa, moi la monnaie, selon moi, ce moment continue bon tout le problème, mais surtout il y a toujours qui. Alors, en conclusion, il y a un réfléchir. Maman, on a fait tikanda. Non. Mais comment on peut la garder ici pendant que maman n'a yo asepeli na yete alingi yete azolinga pe yete? Papa, s'il vous plaît. Hein? Il nous a numéro 1 ndaku. Au Lugara de Kimia. Ils ont maman. Aussi la bonne question. On va ici bango. Je sais ce que j'aurais à faire. Papa il dérange au téléphone mais maman a battu. C'est ça le problème. Ok. Papa, c'est aussi on va ici maman, on faire varier, faire comprendre. Ça va. Il y a 200 en bas. Il y a ça petcho il y a crédit on. Ah tiens de l'anga va unité à $10. Tout ça quand même là, toujours mon abakuma pap. Mbala mère rêvé. Na batanga aussi na bazoteka, basumi lupango, bazoteka la barre na bango étage. Pour moi on a une grosse affaire lumière à Lyon. Tous les Lyonnais derrière lui. Mais allez asumi lupango héritage à banana. Oh ya biso papa Soudiata Bekolo, héritage to tsaka benzete. Dia balukula kanzete. Dadi. Mais yo kasoni na âge ne yo dadi yo ulela héritage ya tata. Bato tangi bakumu papi les sambala ba jado biango buza la génération moko mais jado biango yedaka yo ba jado biango wan jado biango kutunga kipanga sute e komaka jado e komaka papa na bino baza na ba définition na sénégal jado biango pour quelque chose on a tilaki papa dadi nga izala ye jado ezala mwashine ye Clarisse Mbidi ba yibi ndenge ni solulaka pour baza bano iba yibi ko raisonner vie mais yo na asina yo di yo kasoni juste de tikolo lokote ikolo di tika kubeta makambo ya nzengo wote kubeta makambo ya juste wote azo tikolo mbonta kubeta makambo ya nzengo wote dadi kama ta conscience na oyebisa mama tala baleki ndengi ba komi ko changer tala baleki ndengi ba anji yo wana eyo ya liboso kuteya bango nini azi bazotonga eti bakton ile même mama moko ina zala basi bataba inaptate mama inaptate mama ayebi ko sunga ange ebola bafufute ange na libala azu grâce mais soni mama inapt oza yaya kukangama kaka na bateni ba onigien oyo yangu telingi kulubato iza kulakisaki mukolo te lelo bato baza usala ka ba feri na mbuko isoku butali ba génération luza ba prepe ba moye ba GPX oyo ba Gaston Tienda Londres qui ça uza kumona ke agence za kufonctionner de temps en temps agence ya siri ya ça moni utuni iza agence ya fret Gaston Tienda GPX utikuna awa bakamati bakoni bakonteneri mimituka biloko nyonso eza kuya kuza bazeni mpona komemba na mondi ya lelo eza kuvolie na bino bazeni biso tuke mosala ya militaire ntango wana tata butinga yazalaka mapinga biso ba lelo okokulanda kaka mosala oyo nga tata nasala te lelo uza libre na société anzi ya badi ndeko leyo ya mwasi zoli ye wana aza mikolo ine moni aza kudebri yaka muke ibongo yo yaya tika gene kubongo yo ikuboma yo tika gene naza kupekisa yo dadi apa nakotika mesuko te dadi nakotika yaya français abisaba momoko bamona ebile sono okilo mo yo no pide bo ibansi ka français na ils ont dit que là ils voient tout le Jésus Francis est l'homme qui soit non ça va tu dis ah that's a boss non malin non
m'a fait ça. T'as bien acquis. Nayebi programme na ndo yebsenga pour na fête samedi. Mais Antoine. Kumberto yo yebi bien ndena zana bimate. Oyebi yango. Ko bimana kende fête. Makamni yozolo bano yebi kinga bimate. À part ka ba dimanche nde tomona na no ba dimanche na ke prière esili na leke pa na yo. Parce que moi maman lobi. Ba ouais. Faut na yo baleka rapide. Oui. Oui. Et que samba. Pour venir na pironza ou likolo na Paris, ayebisenga Petit Jésus, na kuyulu bloko bien pour na ko bala Marlène. Problème ezate salambango. Ngane na zaboy. Maratra na nga alinganga mingi. Donc obima na vraiment alingane. Oza da grande fille solo na ye. Petit Jésus. Oui. Non na zaboy fille otanga nano. Obosa na ko. Beaucoup profiter au constat que na ki rotala maman, biko ta ko na bino. Tu qui fait bino boluki na makambo. Oh, eza makambo ti. Biso moto ya ozongisa yo. Ozonga era bien. Oui. Est-ce que vous savez bino boluki na makambo. Ah, boluko. Umberto, Petit Jésus na ngai pardon, kosanga boye okinga na ndako. Bonsoir. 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 On est Marlène, bonne yo bien. Kole bele ya ya. Yonde. Yonde mto bunga biso boya biso. Non bunga nonde ni ngane classe ko. Tara 6e na préparer examen. C'est 6e. Nyonso na ki. Ya. Si on ni non tenir au souci ya. Maman Lima. Aussi même sous pas si pour bien. Yo si papa abino aza te nga naza te ndako ekomi flamingo bongo epuis pa balube ya chiba ozina oliputa nanga mama na yo ovandi nango mpo ya nango pembe na mibali papa estce bakoyebisa yo ke mwana moto papa tala âge na yo tala âge ya Marlène a mineur à moi moke oza mobala âge ya Marlène te mais maman kasi bongo boye vraiment na bateni est-ce que oko comprendre nazo interdit epesa ya masuka papa na yeso okuto boye maman ata yo vraiment na bateni ya modele oyo so papa yo okuta yo papa kutanga moi te keza bien te okotisi mobali na ndaka papa na obangi te nanga nalati teni nanga mpona zwa mopepe alingaka ye ka bongo Marlène na bateni wana ya ndenge na ye tomesanaka bongo banda bomwana ya mabe te ata so ayo okute osepela na o makasi ya grave te liboso kutu bakutana kitana bateni yango eza nango mabe Marlène eloko nini ozomona ya grave yaya omona o grave te Marlène ondela kebo ntango nazobima ndenge mpe simba kwa napeta motu moko te angelu abona tabe ange na ngai oyo ozelaka mpina libanda nazonga yokelaka mpe mama te Marlène yokelaka mama lobi te fumerte bozelaka na yo wana nayebisaki ojour wana folukelanga mbongo chéri nayebi soki nana baprojet ebele kozala projet te ebele nanga babien ozosala nga fo nazala reconnaissance na moto nakopesa na bino kozala apprécie te naza baprojet ebele osala mpona babien oyo nazoyoka basentiment ozopesanga vraimen oyebi ke mibala mikolo bayatina te namomaka moelali nde mpala bino biso nde mtana gese epi bwana vitese moi biso nde bagene ya mikolo nde twana ge namoni yango taka na moto na fraîche petit jésus obomanga frère naso nakomi pembeni nakomaka faible ti oloba nakoloba supe
Tu as 300 $, non, pour monter. Je t'aime bébé, vraiment, je t'aime beaucoup mon amour. 300 $, non, si, non, sans problème. Non, c'est beau, hein? C'est trop beau. En tout cas, je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Kataguma. Yemba unawamba unenini bolingo nengaye nyamakila shosho pesanga safi. Top. Topi. Sasa ni loti. Te. Dada. Oh nia. Topi. Nini? Naposa usime na umona te. Dada, Topi. Oh te. Na place na usimba na umona te top. Na kanga modele na modele. Topi. C'est non mon malam te. Dada. OK né. Topi. Ça il est lourd. Te. Ajabu ngona ngakazi. Mwana. Koko. Sambo. Sanza. Sanza. OK. nazoyoka yo yo moto olobi koza mama wana posa tosolola mama sona bengi sona obengisi nga nini mpo nga na otoa ndako moko obengisi nga nini baya na yo ange nako akenda na libala na ye joli mpe abala na ye siko yo oyebisa nga obengisi nga awa nini mpo yo kobengisa mpo eza ndako na nga eske mutu no ezaka na maladi abeti libaku mama sanga sona beti libaku ezosalanga mpasi mama mpo parce que komona bandeko na nga oyo tobotama na bango babalibali nga leki na bango elamba nazotikala na ndako comme si lokola garde de corps vraiment sikoyo sero nga nasolaka ne bien tina père na Bruxelles nzoto ezanga lisumu natikalaka kidiba boye na ndenge bapale sikofuna lelela mama lukelanga te eloko mo bo ne fiske mama ne fiske ata mwa bamaki ya soso natekaka ta na nzela mama mpona sambwa te eza vraiment très important ekozala esengo ya bambisi na mai te ngai natikalaka na bamawamawa na ndako comme si lokola nazanga baboti oza na réseau elamba ya mabete bonga mokutu mama te sika okangise monoko nakangise monoko mpo eloko oyo abengisi nga mama na ana posa tosolola mama na ana posa tosolola nalingaka kovanda no te elamba parce que chaque fois ovandisaka nga poso wana nga namonaka sansa makambo yango te sikoyo yo ndenge eza wana na vie na yo conscience na bino okoyo bandi ozonga moko eza malamu sikoyo yo olingi basalelo nini parce que ntango yaya na ange babali ake na ndako na ye mobali na ye alobi nini keno osala ataki journalier na société moko boye par mois banofuta omwa mokie ntango oyoki kaka bafuta $30 oyo mbongo eza moke yo oza obala classe nini oyo oza nango niveau d'étude nini oyo oza nango otanga te eloko moko te bazwi yo babi te batia yo semeki no abi bon lokolo boyi place wana agence Pepe Cargo ya boss Pepe Makiadi agence wana eza na Suisse eya na Allemagne eya na France lokola ana kini eza na lemba na nini na super batia yo wana obongisaka ta okombolaka ta olingi te po bazwa ta batia wana kanga na munoko o nazoloba na liboma te naza mama mo normal akombola ata kokombola o te wana ya musala niveau na nga te yebisanga papa na bino akendaka bitumba
atika bino bozalaka bana mike aye komona bino bosi bokoli ole bopesa ta ye esengo ndenge atikaka bana mike bongo bokoli esengo eza te nga mpe esengo eza te me naloba mingi te okende koboya wana mpona niveau d'étude nini oyo oza soki kutu bato oyo batanga atangi mazozwa mosala te mazondima aza ata siragere mama ndenge olobi boye eza nango mabe te eza mpe kaka bien nde olobi mpasi ka eza oyo awa mpo na nga surtout tala nde totsolami tro na veni totsolami makasi kofinga banini yango wana mama nga nayi na propose yo nayebi te so okoolinga na vie na nga moko boye mama azalaka na Dublin emeka bongo mama vie na nga mpe apropose ye ngai ke fale na déplace ka awa na ndako awa na longo atindela mwa mike mike mpona meka ata kodébrouye ata liboso ya lopango mama soki naoyeba te soko omoni ndenge bon nga naa na problème te mpo na nga nazaka toujours na plaisir mpo so natali vraiment ndenge bozalaki ndenge mpe nzambe apambolika bandeko na bino babali ndenge mpe comportement na bino bozalaka komela banini conscience na bino ezongi epa na nga eza bien soki nani tonton oyo boyeba ye nani nga sunga yo emeka bongo soki aninga sunga yo mpo na nga na oboya te na kosepela nango makasi même bona marifa abone marifa soki nde ete aninga sunga yo bone marifa nga mpe na oboya te na kolinga asunga yo bosungana bosungana bosala mosala bopona mosala te mpo na nga na osengaka nzambe ndenge asasungisungi bana na ngai ndenge yo mpe okomi na mwa comportement mwa malamu nga mo mpe mama no na olukelo mwa moke na olukelo mwa moke yo mpe na kolukelo mwa moke obana nanu ata koteka mai ezaka métier ata kobeta kosala sirage eza métier ata kosomba kotambwisa nguba ezaka métier donc babi il n'y a pas de son métier donc nalobi bato batekaka bamai to batekaka nguba to basala sirage yo leki baona elote mama na ndimi kutu bango nde baleki yo parce que bazokotisa mbongo na bango baza to du jour mama nayoki toli mosala bazoba eza te me bazoba nde bazali nde tikili boaki bazoba sikoyo bokomi mayele mama nini yango boye Nicole nini Marlène, agence eseni mbala boni nake ba agence nake agence o biloko bungi nake agence o biloko bungi pe umeli alors soki nake na bango na normal biloko nanga soki limite na okata bango ya Nicole keba prison ezali me kena bango na malembe na lemi na malembe ya Nicole Maman, problème nini? Colis c'est nini? Babungisi nga ba colis na nga na ba agence ebele. Maman. So bilo na ngeza te. Maman. Eloko yela machette yango na. Papa Richard, so ba coordonner na ye, tout vérifier yango. Maman, pesa ngai carte d'identité na code na yo. Maman Karine, beta na code oyo. Mame bakata ba couleur. Oui, colis. Et pas na biso na JCPP, makambo na biso ezalaka toujours na rapidité. Tala na mona ka colis. Maman, zwa kimia colis na yo ezali leka na entrepôt. Maman bakata ba couleur. Ngai yo. Colis na yo yango. Pesa ngai. Botanga na. Botanga. Le business a ses idées. Pépé Cargo a ses abonnés. Le fret Europe RDC a trouvé son identité. Les courriers sont assurés à tout prix pour un voyage rapide et à bon port. Quelle que soit la quantité, du dépotage jusqu'à l'entreposage, Pépé Cargo assure comme jamais. Nous sommes en Allemagne, Suisse et en France.
pour vous faciliter les meilleurs transferts de tous vos colis avec un maximum de sécurité. Pour nos adresses, Werder Street, numéro 35, 76 437 Rastatt, Allemagne. Ou composez-le 0049 17 96 89 61 77. Et en France, 0033 62 51 64 646. Pépé Cargo et Mistrik. Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Maman, nous a foutu. Hein? Il faut me quitter ça vraiment. Pas qu'on a raison. Hein? Et vous a foutu, maman. Il faut me quitter ça. Au bon de là, au bengi, au bon de lié. Ata yambiote. Yo insiste car au bon de là. En plus, bah babouzo balanta yo mobile, babouzo batte maram non son gossa. Ça la wata li banda. Ah wate. Il faut senga pas ton pardon. Soit au bengazo yambate. Insister kaka pour la faute. Hein? En plus, ce bien pas ton noyaka. À ce pour ça, sabouzo. Nous savons que les bandes va placer les années au sabouzo. Yo, ça, on a na katanda kuka a yo kuta yo. Il faut me quitter. Sous au mat, sous vimba na les sous. Et on va comprendre. Maman. En plus, tu es bien des années eraya kaboyem ta appelle ça sous mon bon wani. Ngami kona ampiaka. Pour yo au sabami nene aux autres nini. Exactement, maman. Mais quand on remet quitte, ça on a cité maman. So na yaki maman ngam na kuta moi na. Le quoi bolbe moi na muki. Yo bi moi na honte. Ah, moi, WhatsApp, je fais chocolat, je suis nga na ebiete so na ko kuta e a mama on nga na sene nga na kamola e bien na fini le kwa ya zempoli abanga ba parents ba tuté nga na betail ma beno mama ndu na conseil tata ko lo na ndenga mama mais na bibolo bati te ko na zala ma be na zala bien te yango na bibino bato malamu bolo yango na le bibino bato ata ba lo ba na ndenga malamu moni bato ba ngona balabala le kwa biso bazati biso to abana to na souci na mo poponi no ta mo bal mo gwepe omoni mbamba mso za la so bokutani o sentir que bité mo bal nanga azwelinga muninga nanga to mo sna mais yo vraiment memi pas ton okiti c'est boyé mona no ko simbi pas ton téléphone ba okanga yo ke ngala kuza makala na yo talo no yete ngaba police to kana te oh linga bakanga oh yo mo mineur olinga te bakanga bakanga wa mama o za likunya likunya yenina Maman, nalobi yani na yoki nyonso lobi. Combien fanga na bengi tono. Azo yambanga te siko lingena sani. Ko insister ngozo balanga maman il fallait ka insister. Na insister combien de fanga na bengi ndenge nyonso. Na bimsa mabele libana na lotama longi chasa mobimba na tambola kana lo tono yango ya komela. Boni boyeko na fuka melatono akomi nzambe nanga obino bolinga na loba yango wana ti olina sani siko mama na bimsa mabele nanga na bimsa on libanda na kana kotambola nango tous les 26 communes à Congo na bana ko ba tono igayeyo momi no ya za soki tono mafuta mbila so ya oui mama oza mukolo se respecter na balanga mwa muke génération yo mwa muke bino boaba na mike bobolakisanga nini boaba na 1900 mpe na mwana 1900 sikoyo boko bino nalobi nzambo alobi génération eza ntina 4e bino boa 4e génération nanga boza première mama toaka nde moko oalinga bina olinganga eyaka moto ya moto na travail na ye na force ne na makila na ye ndenge eza moto boni boyeko bolobalanga ninde bozabwe mobali na munene wana aya bazobondela yo afukameli yo kende oboyi kozonga libala mpo na nga ikaba conseil no pesa ya mabe boko nyonso bazwaka kuna bible babi tozwa ya malamu totika moninga na kupindeni oyoki boni boye kotiaka kwa ya nini Maman, toi génération. Ngai. Bino bossa la carrière. Aussi la vanga. Le fait ça bino fait ngai. Mais déjà yo tala ngai te. Apa on loba. Sia. Voilà kuta bino. Bino yaka boye makila moto. Twaka boye ngana sila bino de botika na botika bino sia mutamta tambola na oya ya swanya kango ezo kipe mutamna chemene na te
Futanda. Mama na ofuta. Si tu demandes ndako pour prendre tanda futa ndako afuti mai kolia. Abi patona ke yem tanda futa ndako afuti mai afuti courant na kolia. Siko to koma ni lijete liliete. Ngana na ngana yoko chate o. Nga vani pa mama nanga. Yo be ke papa mama na ko. Ngabe na pa bana nanga. Ponga soki tona ke abina tandonga la bila otindela lenga mbungu. Vani pa na to lia kaya. Bino. Ok. Et toi, ben mineur, you bien absolument. Bâtier, voyez, on fait des boileaux. Putain. Si à boileau. Putain. Ça. Hey. Maman, on a bien moqué. N'a pas Charlie Malou. Là, il n'y a pas Charlie Malou, l'ambongo peut faire. Et auto pour faire du moins combien au Kabola. Et l'on rappelle ça comme bon. Pourquoi combien au Kabola? Maman, quand nous sommes malheureux, on a contribution à loyer. Maman, et pas Charlie Malou dans nos soignis. Dès l'on rappelle comme bon. Oh, et mon beau botte. Comment tu le bien le côté, comment tu es banque. Et comment tu es changer. Et on a passé le quai, passé le quai, pardon. Maman, vous changez dans la manière, maïe. Oh, Cassia. Biso balokele to abasi makila moto. Ozo yoka. To tambola na ba savoir nyonso ba savoir faire, ba savoir aimer, ba savoir tendre. O lokangani. Sia okoka. Allô. Oui, bonjour. Atoza moi bien. Maman biazo bengo zo yambate. S'il te plaît, même pour na biso nyanga na nia. Bosulwana. Attends un numéro na ngai. OK, c'est bon ça. Merci. Akati. Apo ine. Kasi bolingaka na insiste. Mama yo oyebi kuna place. Ba koza na verbe insister. Andimi. Mama batando sango lo ba bana kisangani. Ya ba moto. Tana ola tsatanda sinde yango tenia. Moye wapi mama? Mama tata, sombelo ka biyebi kikutite. Oui, ayebi plus ezalaka. Mama. Tada na mbongo na set na to ko sombelo biye. To sombelo biye OK. Kano bito ko mi poko. Et qui paraît to sali réservation à moyo. Ezara bien bolongo 6h b 7h30. Qu'est-ce que ça réservation les loups le bien. Tu vois que ça na réservation na yebi na makuna bi. Kende zoni voilà mpa. Mama lo lendo. Mama ya obota mateza na na boyi te na boke sa réservation comme ça le 7h 6h na pour le mois 7h30. Mama yanga mo reza naturel na défi yo. Mama ni on go falta na respect. Et bon ni. Et pour favor. Seigneur, l'honneur est à toi. Seigneur, la gloire est à toi. Je nous fléchira, tout est là confessera. La gloire est à toi, l'honneur est à toi. La gloire est à toi. L'honneur est à toi. Pourquoi nous ignorons la gloire est du Seigneur? Un homme ne peut pas posséder cette gloire est du Seigneur. Un homme ne peut pas posséder la gloire est du Seigneur. Banani wana baboyi kosalela Nzambe banani wana baboyi koyembela Jehova banani wana baboyi koyembela